Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vrema soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba pesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, otomatika ba mama la reine Omba, mokonzi ya ba mama la reine Omba. Chiparando denjusa elakisanga nzela, emeka saka merveille mila e mama wongo ya mama mama e. Mama la reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te, wumela. Mama wo la reine Omba e, la reine mama e. Puissance Jiparando ne makambo nayebisaki bino Europe eza mboka na nga vraiment pena na ye la reine Omba nzambe ya ba mama automatique ya ba mama nyonso mwasi aleki mokili mobimba na kitoko mwasi ya pembe la reine Omba Congo Zibula Meso TV napesi bino tu ba mbote napesi pena Emeka Kakasaka cordon pena ya Congo Zibula Meso TV mbote napesi pena bato tu balingaka Jiparando la fan du peanti bal bal na chambre napesi bato tu bana mikili wana napesi bino mbote ba Evariste Abdallah Mavinga napesi yo mbote siko zali napesi pena maître Hiroshima Mujobo Hiroshima napesi yo mbote napesi pena napesi mutu lokola Aminata Limaya Aminata Limaya sœur na nga ya kati napesi yo mbote napesi mutu lokola napesi mutu lokola Chancel Landu napesi yo mbote Mongala napesi batu tu balingaka Jiparando la fan du pays oyo tu aza na mikili ya poto Joël Ilofo bongeli mwana na biso ya palais ya Tchangu napesi yo mbote siko ozali napesi batu tu balandaka Jiparando la fan du pays antibal napesi ingénieur Flash mbote siko ozali vraiment pena Jiparando na mino aza bokomona kaka bato na koyamba lelo pena bozape pena mingi te na koyambela bino ba saper ya léopard bato baye na idéologie ya forme bokomona bango kaka na émission Jiparando napesi bato tout la reine Omba automatique ya ba mama Jiparando ne antibal bal na chambre nde makambo bolanda bokoyeba makambo yango awa vraiment pena awa na kati ya ba saper ya léopard soki mutu moko akoleka ne koto oyo vraiment pena napesi bato tout ya couleur télévision mbote diplôme oskuka bongologie mambo olukaki yango charge nde yango oyo na ye pena koto oyo mbote. Ouais mbote Jiparando yo nde kolo rancune te Jipa rancune moni léopard te. Est-ce que baza soin? Ba soin te. Est-ce que baza soin? Ba soin te. Soki tembe vidéo. Soki tembe vidéo. Vidéo, vidéo. Vraiment pena tokobanda ba soin te, ba nani susu ba soin te. Bakuya nkuya, bakuya nku, bakuya nkuya. Kuya kuya ku libérer. Biso bakadogo toyaki pona libération. Ah, oh mamlisi comme na mboko na biso Jiparando akoki te makambo oyo. Kuya kuya nde banani? Mais bakuya kuya ba manœuvres, ba manœuvres nde bakuya kuya. Donc bato tobengana bango, na tobengana bango pembeni. Tobengana ndeti banani po toyebi ke léopard ezalaka na bato ebele na to bando tanga bakombo te. Tobengana, tobengana nde ba mikuse te, yango tobi kuya. Tobengana nani, mukuse nani, ah batangaka kombo nani. Tobengana petit wana zaza, petit wana zaza oyo adinda na libulu. Akoma salite tobengana ye po oyo eza charge na ye te. Ah, oyebi ke bino boalaka babengana zaza. Zaza ngo tiaka bino molungu ngeseke. Te, talaka tobengana ye po moto mokuse ya tai wana akozala na biso te, talaka biso nde toza ba élégant tai normal ya bato ya forme. Yo sikoyo na léopard ozalaka nani? Oyo ndenge eza bongala na papa propre quand on dira qui doit sebela papa. Donc ba petit wana ngam na poza poza bango wana. Donc ba petit wana mikuse ngam. Tokozongela yo, tokozongela yo. Toye pena koto yo. Mais tango lo ba petit wana mikuse seke seke pa mukuse. Te seke seke na taille normale, dia na taille ya bato ya forme, omona taille te. Mobali kitoko nde ba pasole na sachet. De ah! na ba yuba. Toye pena koto seke seke Roland ba yebi ke yo nde ozalaki na Kidoda ozalaki na ye tobengaki Moïse. Silisa oloba ti. Ozalaki na Kidoda, ozalaka na Kindingu, lelo Kindingu abiba koma babenge roi. Tango bazobenge roi, yo siko seke seke ba babengo nani? Ah, Jiparando, makambo ozoloba oyo nazo regretter makasi. Omoni léopard yango oyo. Léopard yango ah so oza te basalela yo. Nazalaka na bato wana te. Bango nde balukaka bazala na ngai parce que ngai naza sapeur, bango baza ba sapeur te. Kidoda c'est manœuvre. Kidoda c'est un manœuvre. Yaza ma, oui, manœuvre. Lelo Kidoda komi manœuvre. Manœuvre mususu wana oyo tangi kombo wana bani yaza sapeur te. Zaza. Ah tala na face na ye na tikele ka Carolite. Parce que po yaza makasi na Carolite ya dege. Lelo kotala boye la reine Ombabi tunelanga pena seke seke bien. Seke seke mutu abanda makambo ya koyebana na papa chéri. C'est Kindingo. Ngai nde muna mema ye na BCBG. Jiba ayeba ayeba petit Zaza po na ngai. Papa chéri ayebi parce que ngai na mona ya centre-ville. Biso to bana ba centre-ville, biso bana ba banlieue te parce que wenge ezala chez biso. Ponga na petit ya Papi Tombala le roi des Amunda. Ngande muna kumba ye na kena na lakise pa papa chéri, papa chéri atali eh oh mukusu aventurier oh nani ngo ah seke seke po libi mema mema trop ngabite papa chéri oh mwana nazo former. Mais nazo former oh mwana nazo yo mto former pena Kindingu yo. Oh mais na biso makamba solo oh mwana nazo former. Tellement ayaki ntiki. Akimi pe ntiki ye moko. Pona nini eza makambo na ye te. Yango ye azongela kopi na ye. Kopi na ye ya bisenga senga na babar ba nini ake boye. Donc bana yolo wana ba nini ake na kapela na basaba nzete matolo nde batolo. Ça pesa bongo te parce que faut ça paye faut ozala na l'art. Po nde na beti boji parando. C'est de l'argent. Ba yoshi ya mamoto. Ba bibino bosomba na bino pe te boloba kaka. Ah. Te soki bango nde basombaka te mais ngai nasombaka forme na mosala na ngai oyo nalinga yango yango napela mpo mosku kabongo abina tuna yo osombaka forme mbongo ozwelaka wapi? Ah, biso toabata kashimani tala na nsima na ngai omona logo wana te tala na nsima biso totravaillaka na Rao Bank toza basaper travailler totravaillaka travail ya ba Rao Bank oyo ekomi boteka basim te. Ah, Rao Bank batekaka sim te. Rao Bank batekaka sim te. Tozofongolisela nde bato ba compte nde na mikili eyalaka mutu nyonso aza na droit ya compte ndenge mpe ah, na minute oyo na Rao Bank tous les Congolais faut azala na compte na ye illico cash my phone is me my bank donc soko osalaka te opaye forme. Est-ce que lo tokamwa président na bino papa Griffe azo regretter na comportement? Ola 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 wana soda ex-phase wana soda mwana mombele kokotela na masolo oyo te papa tumba oasaper te oza na elongi mabe apis oza ex-phase gradi na oti lelo emataka sergent major mbongo na oyo basoda ebimaka chaque le 15 15e ebimi le 30 mpe ebimi mokendo azwa mbongo no te mpo wani tika kofraude kotala makambo ya bato tika kofraude yo nde akosa ayebi yo papa bangi yo ngati ayebi yo attention sala maboke ndongo osalaka maboke biso tosalaka maboke te yo na vi nyonso beta pesa yo shama moto yo yoshi ozwa ngo wapi yo yoshi okozwa ngo wapi mwana ye aza mwana sirage mais babi toke tozonga na ozongela ba na ozongela baninga na yo mais toyeko to babi pourquoi sekeseke alingaka koloba trop José de Londres kuta piakola piakola yo awa okoka eloko te. Ola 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 José de Njili José de Njili faut loba bien de Njili José de Londres ah ya wapi de Londres José de Njili petit José a muta bilamba taza muta maboke aza saper akota bata maboke okomprendre makambo ya bilamba ayebi yango te tshotshotsho nde aleki ye Baptiste abetaka forme oyo aleki bato tout ya théâtre parce que Baptiste aza saper kopi nde ya théâtre nde mais so na makambo boye ah. José de Londres papa Kester andima ye te na bajini na bajini ah bave Kester baala mpe bato ya baloyenge oyebi te toyeko to tomoni saper présente kaka clé ya mutuka bakabeli yo mutuka ketch akone pas akone pas ça c'est Tchouna Baby l'homme qui a vendu la maison de ses parents pour acheter les habits vome bokola 365 bana SS basilaka makila ki okota makambo ya bilamba makambo ya beaucoup sont appelés un peu sont élus makambo ya bilamba bakota yango na porte te bakotaka na porte mais na fenêtre te neti yo naomona mpena neti madeso ya bana kobanda kobeta wana lelo ti nebisa yo boga wana vungule ye aliamaka na prison il est là pour les prisonniers haricot de prisonniers on appelle ça vungule ah, il n'est jamais été sapeur ngai nayebi pechu wana na matonge. Azosombela bato, bazotinda ye comme mukala, bazotinda ye wana epa goza wana, eh, mokende osombela nga matina, kende osombela nga bula noir. Me natali bon. Toke mpe tozonga na kati yo na maloba ntango mpena madeso ya bana banema mbasapi yo ozalaki pechu wana vungule bazwa ye awa na cimetière awa place masala nga sekeseke alokota ye awa na cimetière jour événement ya le 10 février ya cerveau signarcos. C'est le jour là oyo balokotaka pechu wana vungule. Il n'a jamais été sapeur, parce qu'un sapeur, il y a des critères. Pour être un sapeur, il faut avoir le niveau d'études. Vungule là, le monsieur là, il est d'abord abruti de la naissance, comme Kidoda. Kidoda suka na 4 primaire. Est ce que boyebi yango? Mami wata bimaka na tableau. Soki lelo kulune ekota na yolo mpona Kidoda, komona ezalaki Patrik Machudi sans pitié. Patrik sans Machudi akata ve na biso José Loboko, ve na biso ya police oyoka. Yo ozalaka vie na biso José oyo, camarade na ye oyo nani oyo oyo bakangaki oyo kala mingi te, Django, Django ya mwana ya mwana Kimbangu, baboma yo na opération Likofi. Ntango opération Likofi ebandi, balingaki nde baboma pechu wana Patrick sans pitié Kidoda. Nde tobaki te, nous sommes des Congolais. Donc yo obengi Patrick Kidoda, obengi ye kuluna. Se kuluna ngai nayebi ye, avandi na Yanonge, Yanonge na lopango ya ndambo, akotelaka na ntina. So omoni ke saper akoma okengela mwasi na douche na savon na maboko. Ah, Kidoda, Kidoda mpena sekeseke yo ndima balobaka nde boye. Mosala na ye kokengela, kokengela na douche, basi basokola Kidoda, basi basokola. Basi ba musa. Ah! Papa, yebisa biso no yo olati nini? Oyo ngai na beti oyo eza ba Akisaka kuna cameraman atala. Eza ba Dolce Gabbana. Mundele abeta asala pièce oyo taka papa, papa kufa na Dolce Gabbana. Papa ekumani, son âme repose en paix. Akufa na ba Gabbana. Yango na beti oyo eza ba Tayela bino mamba fa. Eh, vieux yo. Bino Brazza babeta bino. Ah te, bango tobenga bango ba témoin de Jéhovah, ba pasteur. Bango tosombela bango ba Bible. Baba bako bakoma ba mbiye, babanda koteya. Mbiye nde nini? Faut loba clair, pasteur mbiye. Te, bango baza ba pasteur mbiye parce que bilamba na bango balataka, biso tokolata yango te. Eza bilamba moko c'est trop moins cher. Osombi tisi na potopoto. Nazongela yo olakisa bilamba na ye su koto oyo namoni ba jean yango kaka bofinga, mais ba jean yango eza koto. Yo oza nani na Léopard? C'est prêt. Ouais, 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 ngai oyo Kabo Cavale, mwana bandala solo. Bino ba Kabo, omoni te ke bino botie Cavale. A Cavale na banzete ya bafumu boye awa. Euti en direct Brega. Et toujours au secours de Léopard, et toujours na ndenge baventure te, toye toujours en fort. Est-ce que yo dans Léopard ezalaki, yo ozalaki? Obi ouais, nazalaka depuis kala, depuis longtemps nazala na Léopard. Makambo nini osala na Léopard? Obi ah, nabunda trop. Obundela nini? Oya na nini? Ah, nabundela ekolo. Eyebi ke nde ozalaki, toza basoda, officier supérieur ya Léopard. Tobanda depuis kala. Sikoyo lelo toye ke tolakisa bana na mike bakokoka te, eza niveau na bango te. Bana apa mike? Bana wapi? Tangaka nde kombo awa. Mikuse, mikuse oyo bakangami na ngambu. Ndeti nani? Oyo ya mikuse kombo nde na obunga yango soki sali te, sali te, to bana ndenge abe sali te. Donc zaza sali te. Te, sali te, akoka te. Yo mpena soki toke mpena tosonga, eh? Kindingu mpena zio na angle mo boye yo koloba. Ah, ye nde obika te, mpo ngai na obikisa ye te. Ye ntango soki alingi abikisa, me ngai na obikisa ye te. Roi na yo Kindingu oyeloba forme moko boye, yo ozala te, yo oya na bajean. Ah, mais oyo bajean, il faut olemuka Michael Jackson nde makambo. Dolce Gabbana, Sandra Dolce Gabbana. Lakisaka kuna pa cameraman. Yango oyo Dolce Gabbana, ozomona yango oyo Sandra Dolce Gabbana, omona yango oyo, tala dega yango oyo, yango oyo makambo yango oyo ya olobela kutu te, bachache na kati collection. Oh, na se na se. Collection Zara, ozwa ye mpe omona ye collection Zara. Vraiment mpena toye su koto to babi papa propre. Eloko nini ezolakisa yo koza papa propre? Yo mo ozomonaka, yo mo ozomonaka striti, biso tolataka bilamba na kanai. Mais nayoki mbango mbango okimaka trop. Zala na mbongo, zala na mbongo, zala na mbongo ekeko. Yo yebi kaka, talaka, toya na performance oyo eza baperformance yango mondele amemaka na biso na poto, baperformance ata kutu baga prete. Yo mpena ndeti na Léopard remplaça nani? Ngai na remplaça motu te. Biso nde toya bakolo Léopard wana, ba babeba mike. Donc to biso tobeta bilamba, bango baza top so tolata bilamba. Yo na Joe Grade, nani aza chef? Joe Grade aza gordon na ngai, ye aza chef na ngai. Donc ngai nde naza boye, ngai nde Yo na madeso bana na aza chef? Wana kutu bebe ya moke na beti yo, bebe ingia na beti yo, bebe ingia na beti yo, loba na ngai nazongisa. Wana babebe ngai okotuna nga bango te, otuna nga neti petit wana fungule. Wana na bebe na ngai. Madeso bana komi fungu. Wana fungule ngai to na obeta pièce petit wana. So bakino. Petit wana aza na maternelle, aokoma na crayon. Mais yo neti namona face na yo pa président na yo. Nani wana? Nani wana? Président na ngai nayebi ke ezalaka Macron. Donc président Léopard eza Macron. Mpo Ya solo. Ngai nakozala Papa Griffe te. Eh! Ola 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 ola. Oyebi ke mwambe, oyebi ke mwambe papa Griffe, papa bangi moto ayiba bango ezalaka chez bango. Mwambe oyo ezalaki na foire. Ezalaka chez bango ti. Mamni ozoloba. Oh, mais nga na biso likambo ya solo ti, mwambe oka mwambe banda otambola likolo ezalaka chez bango na mombele ti. Grand voleur ya nyama. Mpe ndenge aza natalaka ancien soda, ye aza ex phase, ye aza camarade ya badiango ti. Badiango basumba na nganda. Donc ye aza niveau na biso te. Yo ntango Papa Griffe anolekela mamba forme, yo ozalaka? Nga nayebi ye te, nga na fils ya Papa Wemba. Donc nde eza boye, bato tu bayebi ke oyo fils ya Papa Wemba. Taka nazala na Papa Wemba. Ese bango bamona Papa Wemba babela rime. Rime mpe Papa Wemba okosola bango bamona ye. Eloko nini yo ozwa pa Papa Wemba oyo etikala oyo identité? Kasi nde naza boye, identité na nga, so bato batali nga bayebi ke oyo fils ya Papa Wemba, alata trop. Ata bave na nga Brice Epangi bayebi, bave na nga tika na Différence nini ezalaka na mambila mila bilamba saper saper te oyebi ndeni? Kasi toyebeka na structure te, attitude etelemeli, donc Lobela na olati nini, explique nanu bana kini kuna. Bana poto bakomprendre makambo la reine ombaza wana. Bana poto, bana Afrika nayebi biso eza bakindoki. Talaka mundele oyo tokende mpena na oui gestin etalu. Alobi na mwa moke, mais bapeti baolela lisusu. Biso toomata, toomata moninga moko, toomata, bapeti baolela ya dega. Tala nde bake bakangami. Babi bino voyage yango ekomi na oka ya balufu awa. Bavoyage mo boye kaka ememaka bato kaka na bamatadi awa. Biso nde toza boye, biso toza bami ya mapata, biso toza bami ya bambisi te, biso toza bami ya bambisi te, biso toza bami ya bandeke ndeke. Bonjour, bonsoir. Création nini oyo bino mpe na Léopard koto botikala nango? Mais yo mo ozomona toza na bacréation, biso tocréaka. Ndeti eloko nini? Biso tocréaka nde baidéologie. Baidéologie wana omona bango baogangelana, eza baidéologie na biso. Biso tocréa yango, yango nde bango batikala nango. Biso nde topesaka, bango bazwaka. Biso toza bakoko te. Na ye koto bon tokena ma Neti petit moko boye namonaki akangama, akoma olanda ndeti ekeko boye. Petit wana, c'était grand kulune, aboma mutu na lingwala. Petit wana, c'est un assassin. Bango ekili na boka bakulune. Petit moko basusu babengaki na nkombo na yo mpe banini, grand kulunaire lisusu. Babenge Jiparando. Grand kulunaire. Jiparando asali bana. Jiparando antibali bali na chambre, asali bana. Afrique eza mboka na ngai, Europe eza mboka na nga. Vraiment mpena napesi bino tu bambote. Petit, zongela kopi na oyo ya kuluna, okomprendre. Zongela bapeti wana, baza bakulunaire ya koloba te na papa na bango ata babandundu. Depuis akenda Braza ti sikoyo akoya tango mobenga biso na batiombo. Taba. Oh, taba bandundu ko akangami na Braza, akenda amema bana bato na Brazzaville, ti lelo bakozonga te. Mbongo akano eza te. Abengi nga na tiombo: "Alo bachele, titelanga mwa 50, mwa 50 euro, nazwa bato banini mpo nazonga." Nga bi lelo ndoko mosenganga la ah petit na nga zaza. Bon, boloba nini na mamba papa oyo balingi okóma lisusu akala mingi te? Mamba papa ezokóma kala te, kala te na couloir ya Zénith wana mpena makambo awa na Njili e na Matongi awa bomona mpena. Napesi bato tu ya poto ya kini mbote na bino. Kala te makambo mpena ya papa ezokóma yango na take déjà, basekeseke Roland na take mpena, baprêtre baza awa babeti teni ya makambo. Tobanda deya koflashe de émission na bango, makambo esalamaka déjà. Yango natuni bango na ye na koto oyo makambo ya papa kala te, okoloba nini na makambo wana? Ouais, Jiparando, merci beaucoup mpo na papa. Talaka troisième année yango oyo papa akokisa na mabele. Mais na ndenge tosala ye deya makambo, tosolaki déjà na le vieux idéologiste, bouliste, mikiliste, honorable Zakari Bababaswe. Donc gt tosala deya makambo na vieux Vabeke, faut tokende Côte d'Ivoire. Tozodie Côte d'Ivoire, mais avant tokóma na le 24. Okima te? Si wana bafo bamboka baya bakenda baparis kutu baya bani bakima te. Bongo Côte d'Ivoire tokende osani, tokelia koko. Avant tokóma nanu le 24 avril, il faut biso tokende voyage na biso moko nanu privé ya Kenya, parce que mikolo ekomi déjà ya kotanga banini. Donc dans 10 jours ah, Tozala te, tolimwa. So towuti Kenya, toye après tokomi obule makambo le 24 avril mpo todenda tokende Côte d'Ivoire. Yango wana nde makambo ezali. Mais to bino bosala yango ya kini te. Te, na kini te. Biso makambo wana na kini ya route. Tolingaka lisusu makambo te, oh, tokende totutana na bapeti mosusu bapakolaka ata baparfum te. Tokende okutana na jo moko baza ne soda boye aroma oyo aza saper. Tokende okutana pièce nini yo oya nango jour wana? Bon, nga abetaka naka toujours mise en jour, hein. Mise en jour parce que mikolo oza nde kaka babilamba ya moto, bilamba oyo nabeti eza nano moto, nono oyo eza nano bamoto opondi na temi na temi na bayoshama moto. Parce que tango bozotala, botala sekeseke koto atemi na bayoji yamba moto toya botala na miniti oyo papa kenda mamba forme etikala pa mission nini. Ola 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 babeta kaka, babeta kaka miziki, babeta kaka charge ya sap ezalaka léopard. Donc musicien moko, donc eloko kaka biso tobulaki nde en tant que grand prêtre de Fao Matumona. Donc vi wana tobulaki kaka tomemele clé ya mambo yango ya sap mpo kaka ye moko nde moto abetaka. Donc ye moko nde atikala na mambo ya sap. Mambo nini yo ozoloba? Seke seke. Makambo. Vraiment bena makambo nini yo ozoloba? Seke, nalobi ya? Tunanga nini? Omoni ve Matumona. Ve Matumona aza soda sumba likemba banda tongo to ba grand prêtre na to baza ba kester bazali, ba grand prêtre papa Wemba baza. Ve Matumona pe azali. Donc yango moto bulaki to memele clé. Donc ba oyo batikali, donc en tout cas balimbisanga. Donc ngai pena en tant que doyen ya makambo yango aza te. Baza te. Donc toyebi kaka moto atika na charge wana pe. Bon, eza wana ye moto alobi, bo comprendre ye aza sapeur à léopard, alobi na ndenge na ye. To ye pe kaka pa sapeur à léopard baza lisanga. Nani oyo akotikala na charge makambo papa azalaki nango côté mama ndule, côté mama forme mpo na yo sekeseke de forme ya ba forme olobi nani? Ouais, Jiparando. Yo oza moto ya Jiparando. Ozali olingi kaka toujours rando. Faut mona pe rando. Charge ya forme ya papa Wemba. Médaille wana attaque biso ba vrai léopard ba soda ba beta forme. Tobi ka papa Chira beta ba yoji. Tobi ka général de fort beta fort. Mais si le long to moni mutu na to pese clé wana te. Po makambo papa Wemba sala na makambo na asala na bilamba JB na asali yango te. Est-ce que papa Chira kondima to pesa ye clé oyo? Est-ce que makambo vie beaucoup la bandaki kosala papa Chira kosala yango? Po papa bandaki ko débarquer, hein? Papa débarqua. Pour ça il faut débarquer. Soko débarquer te sointé. Mais papa chéri, ah général de Fao. Bolobi ndeni. Mais bazé belé. Te, mi ba- C'est Léo Scram babeta ka fort. Eh, te, te, te. Ba petso na otanga ba koto biso to ali te. Biso C'est Léo Scram petit. Petso na otanga ba ngwa te. Oza léopard ba petso. José de Londres ya théâtre ba beta. Petso na za muta maboke akende osala kisapi na ba maboke ba sala na ba sila. Ba, ba jeune ba ngwa wana. Soto ko to zonga. Neti saisa ya betaka pe forme. Petit wana pe nayebi ye te. Moto otangela nga nayebi ye petit wana kombo na ye te. Première fois na nga nayoka kombo. Fiston saisa. Nayebi kombo wana te, nga nayebi ka Fiston Baptiste Nzuki. Esili cho cho cho. Mokonzi ya batata ya ba Fiston ye wana. Moto otangela nga, oh, José de Njili nayebi ye te. Oh, sala nayebi bango te. Bino nga nayebi bino. Nga sekeseke nayeba. Oyo na monde, na monde ndule na micho ndimaka papa chéri na forme. Ngai na ndimaka papa chéri na defa osili. Na Mike Kalambay. Frère wa beta. Président Werrason na beta. Te te via innocent. Beta ka musique. Hein? Abeta kaka. Musique. Abeta kaka. Oyo eza charge ya léopard. Bato ya bilamba nde bango yeyo. Ata ba vieux wana bayebi ke léopard nde etika na charge ya pièce. Po bango batalaka nde biso po bazwa coup d'œil, atali léopard abeti, azwi coup d'œil. Donc yango toyebisi bango ke charge wana pena papa chéri, yo oza ve na ngai. Totikeli oka yo tia mamoto, mais Vraiment pena, vraiment pena na komokende na suka. Vraiment pena bandeko bolimbisa nga Jiparandola fan du pays antibal bal na chambre. Na pesi batu tout bandimaka Jiparandola antibal mbote na bino na komokende na suka na ye pena koto charge à pièce babi botikela général de Fao Matumona. Vraiment pena na tuni na nga. Pa ba sapeur à léopard ba batikela général de Fao. Toye seke seke. Toke na suka ba mbote na bino opesi na nani? Ouais, Jiparando, Jipa vitesse. Quant à moi, je salue Odette Lessa en direct de Suisse. Odette Lessa en direct de Suisse, mais roi bête à forme, so moniembe au kokate. Soki omoni ye kaka bokoka te. Chaque oneli masa na ngai na Belgique, ivisa ya 10 ya Bandal na kati ya États-Unis. Sekeseke obetanga mwa tro te mpo boza ebele. Mbote. Ah yaya, tala kaka place nazolanda nde toyebisa bango ke beaucoup sont appelés, mpe sont élus. Nde toyebisa bango makambo ya forme, bakotaka na porte mais na fenêtre te. Mbote na yo. Yango mbote na nga mpona kozala enga te na niveau ya mikili. Napesi mbote na ngai na ve na nga Tumba Malenge ya Willi Kamenga, le grand Japonais, Odette Lesia na Suisse, Dadi Bigis, Manu Mwendo mwana. Osani la reine Omba. Ah, toujours ya ye yango oyo Barry Tukulu, nouveau riche, eh, toujours la reine Omba. Toza wana, nabosa te Ariet Kajinga, Ariet wetu, Kajinga wetu. Merci vraiment, mbote papa. Ouais, Jiparando, oyebi kaka taka léopard de la sape mpona koraisonne bato oyo ya biso oyo basalaka léopard de la sape. Bon, nabosani telaka mwasi kitoko bapasola na sachet, Odette Lesa na Suisse, opesa bamomi trouble, bamomi baolela kitoko abongo ezaka chez yo moko. Nabosani te ve nanga tika na Zureta, babi tata yolo yolo swag. Nabosani te Brice Epangi, mozalisi ya bilamba. Mbote papa. Pardon, na kati te ve na ngai, ve na ngai Flora Pambani, ve na ngai JP Pambani. Nabosani te bapichuki poala. Donc tala kaka. Mbote papa. Mbote papa, mbote, mbote Jiparando. Ngai nabosani te, napesi kaka bambote ebele na bana tu ya Bandal. Bishi Tumba azalaki ma maître avocat toujours oyo ayo yango oyo oyo tu aza na Bandal asepelaka na ngai, mbote ebele. Sekeseke, sukisa na mbote mpo bosukisa na événement. Ouais, Jiparando, nabosani donc na salue belle famille, belle famille na nga. Donc bango nyonso napesi bango bambote, kota famille ya madame, bango nyonso bambote. Nabosani te mon premier fils Gucci, Gucci Sekeseke Prosper. Nabosani te ma fille, je t'aime beaucoup, Castina Longi Anna na madame. Vraiment mpena tosuki awa, tosuki wa, tosuki mpena awa. Jiparando, la fan du pays, antibali bali na chambre aotake bino tu ayaki mpena koto oyo. Bongo Dipro Moscou Kabongo, mon directeur, ve nanga Junior à partir des États-Unis. Vraiment mpena nasuki awa. Dipro Moscou Kabongologie, ye nde makambo, charge ya mboka oyo. Eh? Vraiment mpena na ye koto oyo pa te Shiga Mwamba, madame Liliane. Madame Liliane oyo nalobaki te. Madame Liliane ya yo yango wana, Couleur TV mobimba ya bino yango wana oyo Sekeseke asololaki te, yoka. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soki ezalaki ata mbongo, me nasengi na la reine Omba apesanga ata alumenia. Mama yo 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 yo, automatika bamama, la reine Omba, mokonzi ya bamama, la reine Omba. Ciparando denjusa elakisanga nzela, emekasaka merveille mila e mama wongo ya mama mama e mama. La reine Omba, balobi oza mopepe, bapekisaka moto apemba te. Wumela mama wo wo, la reine Omba e, la reine mama e.